Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe kaka ndenge na bino tosolaka na émission biso. Nous voulons savoir, émission oyo erata jamais na bandako na bino, kaka ndenge bino bolingaka, ndenge ngai mpe nalingaka erate te. Mpo na nini ekokate te? Mpo champion local aza na mpo na bino, uniquement mpo na bino. Oyo aboyi asala mokili na ye, kasi ndenge tolobi, bakatiere bakosangana par-ci par-là mpo babeta ngai fimbo pia nalela na kopoma na mama Kwidi. Po bino bokunda ngai na seke ya mokuse makasi ya te ya mwana 2 ans, mpo ngai champion local azala na molai te, na mokuse makasi. Cette fois-ci tomatiseli bango baescalier, tokomi na troisième niveau ya baescalier. Mpo na nini troisième niveau ya baescalier? Mpo ete balobi fédération mikolo oyo échange ai tomatisa baniveau mpona tokende likolo makasi na bande émission boye te. Sana bwaka Shadraki Ilombe, mwana ya États-Unis ya ntongo, bambote na okoto ozali. Mpe nalobi boye, président Etina, président Etina, moto ya bato, président Etina, en tout cas ya yo yango, mon président Etina, koto ozali. En tout cas babi biso tu basakata bapelende basengele biso tu tozala na nsima président Etina, mpo moto alobi ke champion local okozwa mwa eloko eza président Etina, moto ya bato. Vieux nanga Prosper Bakine, mwana Dalasi ya ntongo, ye Prosper Bakine. Ntango nabi vieux Prosper Bakine, nalobi tel père tel fille, Chanel Bakine, Chanel Bakine. Nalobi Brinette Lonzoka, moninga ya Melanie, ai bango mibale babini minene ya moyele. Ai napesi bambote kote bozali na bande émission mabanga mosusu na kobwaka na nsima nde nabwaki Prince Mamvumvu Kidila, champion d'Afrique. Aya yango ko petit nanga champion d'Afrique, mon président nani, mon président Lofudu, nape bambote na bande émission nde nabi Jerry Kitola, Jerry Kitola na bande émission elongo moko na ndeko na ngai Edi Engende, papa social la gazelle. Naza wapi? Na esika ya champion Magellan. Mpo na nini na esika ya champion Magellan? Naza na bino direct koloba ke oyo tokobunda, oyo tokobunda, oyo na tie ceinture, oyo na tie esa tie ceinture, oyo faux champion, oyo faux champion, esa aza faux champion. Oh, champion Magellan, mbote. Mbote, champion local, boni? Ah bien, champion Magellan, odi obanga? Te, nga nabangaka mutu. Oyebi ke osalaka babiloko ya boye te, nako omona okomikana na biloko. Te, mikolo mingimingi bokoko. Ah, tika. Biso touti na famille ya bankulu, toa bachef coutumier. Ngai nafandaka mingi na bokoko, eza temple na ngai oye. Oyebi ke nasali na oda d'émission biso jour wana ozalaki na bokoko me ya makasi te, lelo ekomi ya makasi, ondeki ndoki yango ebakisami lisusu. Te, nazolakisa nyama wana oyo aza na ceinture ya Chango, soit disant champion ya Chango. Soit disant te ya champion. Te, champion akotikela soit nazoyebi biso oza journaliste. Ntango ozozwa baimage ya combat, talaka nani oyo azwi ceinture na voie normale, nani oyo azwi ceinture. Bazwa yango na bitumba. Mais oyebi bino bokimaki combat. Te, kokima eza lokola balandi mutu mbango, abandi kokima. Kokima mosusu, moto aye na stade, amoni kombango, oh, nde na raisonnaki ezala boye, mbe eza boye te, seke basala makambo na bango. Kasi ala ebongo kokima ya lokola moto ayibi eloko ya moto, balandi ye mbangu, kanga moyibi, nde okokima. Yebisa nano, champion kotikela ndenge nini? Ceinture otikela eza lokola ndeti yo ye na lunette na yo to eza ya or, obi na otia lunette na yango, bowelela oyo awelela azwi yango. Mais ceinture eza bobundela nde soki obeti moninga, ozwi yango. Na batournoi wana na bunda yango, nga nafungola tournoi ya ceinture ya Changu, nabunda yango mpe fale nabunda yango na mwana Changu, mbe basala contre, bakezwilanga mwana ya Matete. Kwani bamoni muta makasi babetela Ntango aza te. Makasi aza te, nga babanga na Ntango, bayebi mwana na lancor. Talaka, bakeluwe mutu na Matete, na bato nyonso baganga ko akimaki, bango tu bazalaki wana, bandako na bango mpe eza na Ntango. Ozolanda, mais ntango bazwi mwana Matete, yo omoni nga na kimi, yo osani ata lelo eza mwana Ntango, osani? Na obunda. Obunda alokwa ya kimi, botika ye, nga na babunda. Baglodi Malema bazalaki wana, babundaki te. Otanga bana wana te, wana bapetya mike wana, okotali bo akufi. Nani okotala akufi? Glodi Malema? Ah, papa ne kutu Malema akoka te, bongo ye nakotali bo akufi. Tozoloba makambo miso, otanga baglodi Malema wana, wana baza bana oyo bazoyekola misi, nakofule bo akufi, apumbwe. Yo mona nga bavantire. Glodi bakofula yo. Yo mona nga baje. Oyebi ndenge olobeli yango, nani okati yango maboko ya kotanga? Kotanga bango. Te, omoni lo elu te. Non, ye aza eloko te. Ye kuna kosangise na tata na ye, bango mibale, ye aza eloko te. Nani? Glodi Malema na Gesaki? Eh, Glodi Malema na Gesaki Malema, bamati suna babuda na bango wana, ata 4 nanga moko. Eh, komekana nani te, oyo babenga nani nani, ekibo soki ekibesili. Ah, mwana na ebube so. Ebube, voilà. Nakutana te. Omoni mikolo oyo, soki otuninga eloko moko eza nécessaire, bimagela nazomona trop bokoko, puisque ngai naza moto nafandaka mingi na bakoko mpe na baesprit. Makambo na ngai nyonso ezalaka bokoko. Nani eloko mosusu nabulaka te. Neti makambo ya babagarre oyo, eza eloko moko kitalatala, eza na temple, nazotala yango, ngamwa azala nyama akoka te. Bagarre na yo na oyo ya défi wana? Oya défi. Ah, soi-disant défi azo. Ah, papa, oza ya bitumba, bato oyo nyonso yo beta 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 wana. Sikoyo oyo kosuka nde na charge. Bongo na charge na bango te, charge ya baféticheur nyonso atia. Ye moto alobi kutu yabe tuna Magelo, kombani ya makasi yesi abunda. Ah. Kasi so alobi komba makasi, ye komba makasi, faut tune mpe yo obunda bakombani. Abe akomisa sakefumu ntaba. Oh, bongo Magelo sakefumu, ye azobetaka masolo oyo asala mpa bato, masala mpa na nga. Asala epa no. Bongo na kondima so esalami mpa na nga. Yebisa. Oh, lipasa, tika bavasire yaya, sala makambo wana, basoso babata bana bebe, sala ngo mpa na nga. Nga na mosakata, moto atembe, sala ngo mpa na ngai. Kotangela nga te oyo nasalaka boye, nasalaka boye wana, bango wana eza bato bakala. Yo tomelaka makambo akala ti lelo. Lelo Nzambe achange mamero, Nzambe aza mamero ya sika. Yo ya sika eza te, ozotanga kaka saki ya loso. Ah, Magelo, nakoma saki ya loso, nayebi so wana Kingasana okomisanga saka fufu, tiko bando okomisanga. Oza na bato oyo osalaka makambo wana. Oza na bato na yo, lipasa, nakoyebisa yo, oza na bato. Mais keba kotutisanga eloko no te, ezobangisanga, eloko no ezobangisa champion, pusa koma kuna ko. Ah, te, oyo eza bokoko, eza liseke. Te, nazobanga ngo. Te, oyo eza liseke. Siko mosala nango ezaka nini? Liseke oyo, oyo eza bokoko ya mboka. Ata oza na baproblème ndenge nini, so nake na liseke oyo, toke na cimetière, oyoka atuna nzoto eza na komi ya maluku. Nyonso oza nango mposa, soki olobi na liseke oyo, ekorépondre yo. Wana ifo okende na moto yango, na yo na moto yango na cimetière. Tokoti na cimetière, osimbaka liseke, aloba mposa nde nyonso, liseke bali korépondre makambo nyonso aye. Donc okomona oyo liseke oyo. Balobaka makambo elobaka na batemple, elobaka, ezala nde baliseke. Ah, biso temple elobaka te. Bakopesa liseke ndenge ofandi boye, liseke ezopesa baréponse, ezolobela makambo nyonso wana nango mposa. E ngai ye wana ya makambo ya bango moko, ive denge nde papa social de kitola, mokonzi, nabwaka su nani nani, nabwaki te, oyo napesi akoma nani, eme maboko banki diomi. Boyoka makambo ya liseke ndenge esalaka. Naotunaka makambo moke moke, natuni bokoko, natuni kati, natuni bokoko mpa nakenda nango bien, biso bien. Sikoyo Shakira apoli kuna na Mbujimai, yo moni nde naozonga likambo ya lipasa. Shakira apoli, yo oyebi wana ya Bambujimai, wana eza baquartier balingi kosangela. Ye alobaka oyo okotelaka ye, akende nini o merci. Omoni, Shakira toyani na barancune, toswanaki mba koswana yango eza lokola moto aye koflatter yo. Olandi mpo namona nyama mo tobundani na ministère ya Masina, soi-disant commando ya bato akotela commando wana mpe babundisanga na pola, mais nga na regretter, natali boye, nakipaki ye te. Ngai nakipaki ye te te, aza ingrat. Ngai namonango ingrat, nasepeli na tutu sida. Oza mobali, toujours olakisi kaka mwasi aza mwasi, mobali mpe aza mobali. Mais mwasi nauti na province na yo te. Nga kuta auti konyokola nga avake province wana, nyokoli nga na ministère. Mais yebaka mosuku nazalaki na makambo te, kombana esengai na perdre yango mpona baShakira. Tanga basangani na mwana wana nani nani? Zena. Zena Mboto wana, 12 master so nani baobenga ye wana. 12 master. Bino bobundaka na bato, bobunda na bango, jour bokosakana o Magelor Shakira, o Magelor Zena, boyebisa moto aotiela bino bakumba wana chance, azoponaka bato, mpo na poule na nga nakokotisa bino na cercueil, bino mibale. Na monene Zena. Oh, boseka, monene ya Zena eza te. Oh. Double master, yoka makambo, double master. Mais jour nakozwa nzeta fufu wana, obuka yango. Kaka. Te, wana na bato na ye. Bazolamba fufu. Te, ngai te, ngai na Magelor, ye akoka te, po ayebi mpe Magelor aza kumu, donc akoka te. Nasepeli kaka na tutu, alakisiki mobali na ye. Ata bakendaki nga basi wana nde banyokoli nga. Nayebisa bango nga na nkumu. Donc nde boke bomama na bino nyonso esimba te, bokobeta na bino. Mais sukasuka bokopola. Mpe Shakira asala tu asomba libata na babougie, aya abondela. So abondeli te, yebaka nga nakangi ka liboko. Donc akobeta na ye, mais so ekomi na bagrand combat, okobanda kopola kaka. Donc yo okotaki kote oyo bakotaka te. So omoi te, yo ozokanela kaka bagrand, okaneli lipasa, grand quartier lokwa lipasa, champion de Tshangu. Grand quartier, moto akonzaka na Tshangu. Akonzaka nani? Akonzaka nani? Akonzaka nani? Yebisa ngai, po awa toza na deux titres na Tshangu. Awa toza na titre ya Sifa champion, toza na titre ya Tshangu. Sikoyo kokonza nani? Babiki ya Sifa champion, est ce que ezalaki champion ya baceinture to ya babrevet? Te, wana makambo wana nyonso eza eza potopoto. Ntango bato ya fédération baye, bato atante baye, seke eza ceinture moko oyo eyebani. Ndenge Colonel Chako apesaki ceinture, seke eza eyebani. Kasi Colonel Chako nde moto apesaka, bato nyonso bazwaka na maboko ya Colonel Chako. Bongo mazo bazwaki, moto azali na sa masi na ndenge na pe kaka Colonel Chako ye moto apesaka yango. Osebe bango na ndenge na bango, na ndenge akindoki, bachange moto te. Bango bamona ye Colonel Chako, yo ezalaki na image wana mpe eza komba oyo eleki bakomba nyonso ebunda na Ntango. Namonaki ezalaki na plein. Komba oyo wana, komona yango komba ya bavanti, komona yango bakomba bathéâtre oyo bakendaka kosalaka salaka wana te. Komba oyo eleki bakomba nyonso na Ntango oyo tobunda na municipal, bongo baterrain nyonso ya Ntango wana bunda. Mais babi pare soki yo nde oconvaincre, ocorrompre kuna mpo bafixe date ya komba te. Oyebanda kaka, oyeba ntango lipati azalaki na voyage, azalaki na Angola, batia défi, batia ntango kaka batie défi boye, okomoki ocorrompre kuna, bapusa date. Ngai kutu nde nazozelela, ayebi te. Ngai kutu ata oyo babi, ata lelo nayebisa lipasa, kote nyonso baotya komba na kota obetela. Oh. Eza na porte ndako na bango na obeta lipasa. Lipasa wana eloko osalanga te. Oh, tala wana oloba na champion lipasa, double tête, bazalaka mibale. Double tête. Basala mapasa, nga na lipasa te. Nga abotama nga moko, baobunda na moto abotama ye moko. Bazotala bapouvoir, bapouvoir. Mais babai bino kokota na estima te, yo okota na pasteur. Oyo epasola makambo, oyo epasola so nabunda, natika yango, nakotala nango te. Rike eza kaka bino mibale na arbitre, tozalaka kaka trois personnes. Donc yaka ndenge arbitre wana mpe asalaka contrôle. Mais contrôle yango ebobetaki badale vite, ebo bokweyisa kweyisa na bino arbitre. Te, arbitre so omoni bakomobeta ye bongo, seka aza moto ya bacontre. Donc seka osala mwa contre moko boye, yo mpo comprendre contre eza pa arbitre yango, okomi kotaki arbitre. Kasi so otikeli eta moto abonga ko poliso mpe baarbitre wana baya bakizengi komba na yo te, yo komi kosala moto wana contre, osala yango. Yebisa arbitre oyo. Ozobangana lokola baliyebo wana, so baobite komba eza bazobeta motu, ye mpe azobetisa su pasi. Nani? Eloko baliyebo wana, mitu ebeba, esalaka te. Bata kobeta, okobete na makoso, obete na nzoto, obete su likolo ya ring. Esprit de mort nde oloba nde bongo. Nga nakosangisa bango na basisa mobali wana, sifa mobali wana. Sifa mobali nde liyebo. Bato naolinga nabeta bango, nga nabanga bato wana te. Nga nabunda na basiti train, nabunda na baya lumusu, nabunda na bazimakola, nga nabanga. Obunda ya lumusu, ya lumusu roi de mbata, obunda na ye? Oh, ya lumusu abeta trois mbata na kangango, nabunda na ya lumusu. Oh, nakoswa biso ya solo na okoma ndima na club ya lumusu. Magelo contre ya lumusu. Nga nabangaka catcheur na Congo wana, nayebisako champion lokale, naza na catcheur oyo nabangaka te. Nga nayaka, oyokaka vraiment Magelor aye, seke na ye. Kasi nzembo moko ya ve na nga, Patra Zombi, ntango naotala Patra azali ne mokia, oyebi Patra a mokia, Patra azali mokie, mais Patra so fanfare ne beti, esengaka ya kasi ya Zombi aye. Donc ata oza nani, ata kangala machine de guerre, ata nani, so fanfare wana ebeti, naloba original Patra Patrice. Eza bapatro te, lelo bakoma bazombi yango, bakoma lokola mapa partout, zombi aza commune nyonso, zombi na bango aza. Mais attention, zombi de Kisangani a grand zombi. Ah bon, mpo na yo nde omonaka me nga sikoyo nalelaka original Patra zombi. Zombi de Kisangani, nga mwa ye grand zombi, mpo bazalaka na yaya na ye, yaya na leki, ba grand catcheur oyo bakoka kobeta bango te, mbisa mai. Na Zombi de Kisangani. Mbisa mai. Eh. Zombi de Kisangani banda kati da gana aganyanga te na mbisa mai wana. Ah, papa ina. Oh, tozaka na plateau na mbisa mai wana. Kana na na plateau na ngai. Oh. Mais asika kangi afai sa kimia. Ngai na banga mutu te, moni mbisa mai. Eh. Bakozwa ye balambi ye balie na fufu. Wa biloko mo pamba. Oh. Oh. Mbisa mai so ndenge aza bongo ayebi vraiment Magelor. Bango bayebaka kombo wana so babengi da Magelor. Epesi da vertige. Wana kotaza kuna ayoka neti akufa. Yo tozala no partout omona ti Magelor mosusu nabeta ye na ngamba na ngaba na tala ye kambo etumba esili. Ah, na mwana oyo okengeke ra. Ya babiloko ya bana ya bamalema baglodiano osangisi bango na ba Cœur de Lion bango tu wana. Cœur de Lion atika Cœur de Lion koloba neti Cœur de Lion azalaka moto ya makasi. Ah, moto ya makasi epa na yo te. Ndundu wana na makasi. Azali makasi te. Ah, na makasi apa na yo. Ah. Na bato na olinga na bete eza lokola bandundu ya ba Cœur de Ah bon. Nakota Cœur de Lion so natali na barenfort ngai naza nango Cœur de Lion aza mwana. Naomoni aza na sa lokolo. Bolimbisa ye. Cœur de Lion aza na sa lokolo. Cœur de Lion na sa lokolo. Donc namoni niveau nakotya yo te. Ozolanda. Namoni niveau nakotya ye te. Maître, toloba nanu lisolo ya champion lipasa moke lisusu. Tokoki kota champion lipasa maître. Oyo awa komba ngo ekomi kaka reporté. Yo ozolaka biso nini ya bandeko na ngai? Bon, nga naolaka population oyo baozela komba na komba ezali. Komba so da basigné ata ebundi lelo te, ata ebundi lobi te, mais komba ezali. Ya komba na même biso ba pression va tozalaki nango po ba fanatique ba ba leader oyo mpe balingaka bakatia na bango neti nga batindela nga bambongo ba préparation. Na ba message na ngai na commentaire en tout cas bana ya Sud-Afrique babi bakozala na nsima na yo. Ebongo lisusu namonaki lisusu na ba commentaire na ngai kaka wana bana ya Mbuji-Mayi babi champion Magellan tokozala toujours na nsima na yo obetela biso champion lipasa. To nayebi te ozolaka bango nini na Nalaki bango boye bazalaka déçus te. Donc batala nga, batala nyama na balanda ceinture wana te. Bitumba eza ceinture te, ceinture eza nango batie ngo wana na mbongo. Ozolanda bino nde na ring tozela. Abundaki na salle sa yo. Azalaki ceinture sikoyo mbala oyo. Akuta sikoyo na oyebi so aza na bitumba. Sikoyo akutani na bandoki baye. Ye abengo maître abeta ba maître. Nga naza abeta te nga. So abeti nga te papa nakotika kondime na monde oyo te. Oh. Kasi ti. Oyo abi na nga naza grand catcheur te. Ye lokwa aza grand catcheur, abeta petit catcheur. Na minute oyo baobenga petit catcheur, po ye abi aza grand catcheur. Petit catcheur Magellan. Ah, petit catcheur. Yebisa biso nanu petit catcheur. Mpo na nini kaka mikolo oyo namonaki yo kokanga biloko ba awa kotia biloko boye sikoyo ba masala oyo kibonganga o kibufumu o kinini masala. Te oyo eza bufumu te, nga nabotama déjà groupement, naza na famille ya bafumu. Fumu oye boye kokuta nga boye, naza makambo nazosala. Yango moni nayambi yo mpe kaka nde nazali. Po awa vraiment kisi kaka, po awa osololaka makambo ya kisi. Yango nde kasi omoni te nalobi kati, nalobi kisi, nalobi kati mpona eloko oloba te. Po nga kati mpa na nga eza kisi. Ozoyoka wo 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 wana kisi ezoya. Donc babiloko ezoya. Donc ntango ye azondima abunda komba ezali, bato bazela kombana, bakomona vraiment komba wana. Oui, je m'appelle Baboka Nde, bo comprendre ngai en tout cas na okata émission mokuse mpona aza na bato afandi wana baozela ye mpo akota mosala nde na temple. Awumisi nga mingi yango nabengaki na ba maître pardon kata mosala ndambu to tourner na ngai nakende mpona temps na nga mpe eyesila yango moni akati abimi kaka boye atourner na ngai na mwa ndambu mpona azonga. Bolimbisi bomona émission ezala ba molai mingi te parce que na bato bazo déranger baotelema wana baotalaka donc eyesala bien te bana besoin akata akende kosala mosala. Maître pesa biso message moko ya suka mpona toshiti. Bon, message ya suka na nga surtout na bafanatike oyo balingaka ngai, bayebaka komba ezali. Donc nga na populaire, bazela nga na baki na oyebisa bafanatike. Biso tolingi toyeba kolo ntango eza nani. Kasi eloko tookufela ti bafanatike baoloba yango ti. Yazoloba ntango ya ye, nga na oloba ntango ya nga. Po nga nabetaka tolo na ntango puisque nabundi trop na ntango. Donc ma njili ti maluku namonaka catcheur te. Donc ntango ye ato bundi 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 na bango te bato bayebi soki okuta na charge. Ozolanda okobunda na meme edingwa ye na ntango awa. Donc okutaka na charge. Na okata boye te sa toleka orapele ngai bolimbisa na mwa question oyo babi champion Edingwe alobi ke akotika kati te soki abundi na André Paken te. Alingi abunda jubile na ye, mais azosenga soki akobunda jubile batie na adversaire. Est ce que bino lokola ba petit na ye, malgré aza adversaire, ba petit na ye na âge, bozomona combat wana soki batie lelo Edingwe na Undertaker ekosuka ndenge nini? Bon, veut dire donc ndoka otikalaka ndoki, libuka batuteli pilipili, solo esilaka te. Edingwe omoni eloko ebembembe, aza ebembe te, ozolanda. Donc ve wana nakopesa sens na ye te, mpo ngai na matali na ring, namona ozobunda na yembe na ring, akomikata. Donc ntango azosigne neti biloko wana, seke aza sika nzoto na ye, balanda ndenge aza bongo te. Bon, ve aza na babiloko ebele, ve aza na bakisi ya mabe, aza na bakisi lokwa neti baniveau neti ya baprésident de république quoi. Ve yoka saka otika liboke mosusu na chambre na koyela mpe na sa maboke bake kaka na de maboke, de maboke bino bokokasa ndeti yango nde makambo. Donc nde makambo eza nango, bote kotika makambo na ve ata bongwani atake po ve aza Nzambe. Donc ntango omoni Edingwe, omoni Nzambe, ozolanda. Bozoyoka. Omoni Edingwe, omoni Nzambe. Nashite na émission na nga, bandeko, teleke mbote toshite. Bon, bato tu napesi mbote. Papa John, talaka yo, napesi yo mbote, napesi mpe Honoré Pasake 12 mbote, napesi président Gere moto ya yambo, napesi yo mpe bambote, napesi bato tu oyo balingaka ngai, surtout basportif, baboxeur, bajudoka, bakarateka, napesi bino tu mbote, baliter mbote na nga yango wana. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, nakomi na suka, kasi nakokata boye te soki nafungoli liste oyo te. Nkombo ya nani ekomamaki? Eza ya vieux Prosper Bakine, mwana Dallas ya ntongo, nkombo na ye ekomamaki. Shadrack Ilombe, mwana États-Unis ya ntongo, nkombo na ekomamaki. Président Abdon Etina, moto ya bato pi mutu ya vieux Prosper Bakine, président Abdon Etina. So okutana Shadrack, ipesa ye mbote, loba champion Magelor. Shadrack, bapesi yo. Mwana poto ya ntongo. Shadrack Ilombe, oki Magelor apesi yo mbote, oza mwana États-Unis ya ntongo. Ndenge moko mo colonel Baramoto, bien na ngai Ribin Sebelengele mpe na bosi te koloba bongo Jomas Masamba, Jomas Masamba, Paris 18, Jomas Masamba Paris 18, naza na elongo. Bokompaka kombo ngo ekoti sika, donc nakobosa bosa nango ndenge na babi vraiment ya solo. Papa Lazare kuna na Maluku, société civile yao yango vraiment, motema ya mama Céline, motema ya mama Céline, papa Lazare kuna na Maluku, vraiment yayo yango oyo. Frère Tite kuna na Révélation mpe na bosa te koba bongo pasteur Bron Bomalika, berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele mokonzi, nabwaki bino takini na mombakolo. Vraiment mon DG Tite Elongi, mokonzi na ngai ya ntongo, mon DT Papi Fala, mon DT Papi Fala Gika N Watashe, nabosani te koloba bongo vraiment Jonas Maza Weljoye Yozike, Benjamin Mosiboni, ingénieur Didier Mosiboni, Diane Omoi, mwana ya 11 ans ya ba 12 ans na bangengi ya mikolo, nabosani te koloba bongo mama Christian Matisa ebongo kombono nani nabosani su Miranda Joseph, Miranda Joseph, nabwaki vraiment Miriam Mulangi, Miriam Mulangi, ye na moninga na ye Denise, ya bino yango wana. Vraiment nakomi na suka émission na ngai, nabwaki bien kone na Kinkole, bien kone na Kinkole. Ai moto ya mbongo babombaka ye te, Mimi Shungu, moto ya mbongo babombaka ye te, Ani Claudine Omoi, Claudine Omoi, nabosani te koba Belamini Kamba, motema ya ciao.